Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo uzomi na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba probleme nyonso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo, pena libota na ngai. Emission Ndingambo T1 oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino, leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Papa mama lelo oyo tozali mokolo ya mercredi le 3 août 2022. Mbote na bandeko nyonso bozomi na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama, introduction na ngai ezali boye. Ezalaki na mama moko azalaki kaka na bana mibale akufela mobali. Mama oyo abandaki konio komande kona ngai vi ya pasi atikalaki kaka na liputa moko. Mukolo mususu ake kotuna moninga na ye. Moninga na ngai naza koyoka pasi na kosala ndenge nini po ete vi na ngai ebonga. Olie muninga na ye aloba na ye, toke ni nanzila ya nzambe, tobo nila ya wepeto debriye, ye akikulakisa yenda kuyanganga. Papa mama, tangumuwa na mwasi oya koti kuna kutuwa za lakine na mbongo te. Nganga salibi kila kila alobi, babi nyumba balobi ifo opesanga iba na mibale, kukukuma mtu na mbongo. Papa mama, tangu mama oya yoki boye kutu aloka ayoka kiyo bataba mibale. Apreko ispike za bana mibale. Ndeko na ngai ya lubi, nga nazapika na bana mibale mwe na pesa ngo ezate, na pesa bango ezate. Nganga lubi, lukola osi omuni sekele oyo, suko pesite yomu kutoko zwayo. Ndeko na nga lukola maseki. Mwana mwasi wana bimaki na lombango. Akiko kweya na bakanga muhibi ndeko na ngai. Azoki zoki mbala moko akufi. Kuna pe bana batika lakina ndaku ensandie salamina bana mibale wana bakufi. Yoka muninga wana komikoloba azazoba na mayele na ye moko ayeba kite. Papa mama maloba na nzambe zali ya solo ekomelio na tongo ya lelo oyo. Tika ete nzambe abikisa yo akangola yo na makanisi ya bato ya mabe na mipepe ya mabe. Soki ozali kobela obika na kombo na Yesu Masia. Nzambe azali na bomoi apesa yo solution. Papa mama, maloba na nzambe ngai na bino toko kabola ezali na mukanda ya Ezekiel 37. Toko banda na premier verset toko sukisa na 11. Kasi likambo liboso na koloba na yo ndeko na ngai, nyonso ya mokili ekoleka. Kasi liloba na nzambe ndeko tikala seko na seko. Papa mama, loboko na Yawe ezalaki likolo na ngai. Bongo Yawe abikisaki ngai na nzela ya molimo na ye, pe amemaki ngai kino na kati na katikati ya lubua kumoko etonda na mikuwa. Atambolisaki ngai na bangambo nyonso kati na mikuwa yango. Namonaki ete ezali ebele penza pe ekauka kati na lubua kuyango. Atuna kingai, mwana na moto, mikuwa oyo ekukili susu kozala na bomoi. Nazungisaki, o nkolo Yawe, yuka kande oyebi. Bongo alubaki nangai, sakola epai ya mikuwa oyo, pe yebisa yango, ebino mikuwa ekauka boyo kaliloba na ye. Tala liloba oyo nkolo Yawe alobi, na kotia pe makati na bino pe bokozwa lisusu bomoi. Na kotia bino misisa pe misuni, na kolatisa bino poso ya nzoto pe na kotia pe makati na bino boye bokozwa lisusu bomoi. Bongo, bokoyeba solo ete ngai nazali Yawe. Boye nasalaki ndenge kaka
atinda kingai bongo wana nazala kinanu kusakola makelele moko ya makasi eyokanaki pemba la moko mikuwa yango ekomaki koningana pe kosangana moko na moko na mususu wana nazalaki kotala na monaki misisa pe misuni kobima na mikuwa yango pe poso ya nzoto kozipa yango kasi ezalaki na pe mate Yawe alobaki na ngai mwana na moto sakola epai ya pema sakola pe loba na pema tala liloba oyo nkolo Yawe alobi o pema yakauta na bisika nyonso mopepe ebimelaka pe kota kati na nzoto na banzoto oyo po ete ezwa lisusu bomoi na sakola ki ndenge kaka atinda kingai bongo pema ekota kikati na yango pe ezwa ki lisusu bomoi batele maki pe bazala ki mapinga moko ya monene alobaki na ngai mwana na moto mikuwa oyo ezali libota mobimba ya Isalayele bazali koloba mikuwa na biso ekauki elikia na biso esili bomoi na biso ebebi papa mama maloba na nzambe ezali ya solo yumuko oyoki papa mama liloba na Yawe ezalaki likolo ya Ezekiele bongo Yawe abimisaki ye na nzela ya molimo na ye pe amemaki ye ndeko na ngai kino katikati ya lubwa kumoko etonda mikuwa papa mama atambolisaki Ezekiele bangambo nyonso kati na mikuwa yango amonaki ete ezali ebele penza pe ekauka kati na lubwa ku yango atunaki ye ndeko na ngai mwana na moto mikuwa oyo ekoki lisusu kozonga na bomoi ndeko na ngai ye azongisaki o nkolo Yawe yo kaka nde oyebi papa mama maloba oyo ekokisama na bomoi na yo ntango mosusu yo ozali komona pasi ntango mosusu probleme songolo ekanga bino na ndako na bino ozali kozwa solusio te to na libota na bino ntango mosusu obali ozali kobela maladi na yo esi ewumeli ndeko na nga nazoloba na yo lelo oyo na kombo na Yesu Masiya nzambe aza kopesa yo solution me mikutu baprojet oyo yo oza nango ane pase esimbaki te ane oyo nzambe azopesa yo solution ndeko na nga bongo Yawe alobaki na ye sakola epai ya mikuwa oyo yebisa yango e bino mikuwa ekauka boyoka liloba na ye tala liloba oyo nkolo Yawe alobi nakotia pema kati na bino pe bokozwa lisusu bomoi nakotia bino misisa pe misuni nakolatisa bino poso ya nzoto pe nakotia pema kati na bino boye bokozwa lisusu bomoi bongo bokoyeba solo ete azali Yawe papa mama boye asalaki ndenge kaka atindaki ye ndeko na ngai bongo wana azalaki nanu kosakola makelele moko ya makasi eyokanaki pe mbala moko mikuwa yango ekomaki koningana pe kosangana moko na moko na mosusu wana azalaki kotala amonaki misisa pe misuni kobima na mikuwa yango pe poso ya nzoto kozipa yango kasi ezalaki na pema te Yawe alobaki na ye mwana na moto sakola epai ya pema sakola pe loba na pema tala liloba oyo nkolo Yawe alobi o pema yakauta na bisika nyonso mopepe ebimelaka pe kota kati na banzoto oyo po ete ezwa lisusu bomoi papa mama asakolaki ndenge kaka batindaki ye ndeko na ngai bongo pema ekotaki kati na yango pe ezwaki lisusu bomoi batelemaki pe bazalaki mapinga moko ya monene ndeko na ngai alobaki na ye mwana na moto mikuwa oyo ezali libota mobimba ya Isalayeli bazali koloba mikuwa na biso ekauki elikia na biso esili bomoi na biso ebebi papa mama ntango mosusu yo pe ozali koloba yango
kemikuwa nanga ekauki, bomo inanga esuki, elike nanga esili, bomo inanga ebebi. Papa mama na eko rasire lelo oyo kolo Yesu Masia zali na bomo yi. Ndenge kaka mikuwa oyo lata kinzoto pe ezwa kipema. Makambu na yo nyusu ya bomo inayonde konanga na kombo na Yesu Masia efulu kana tongo ya lelo oyo. Nzamba kukisaba posa na yo, akukisaba posa ya bana na yo, boza la batu ya mwenene, bo pambu wa ma. Ozali koluka musala, ozali koluka libala, ozali koluka voyage, likambo songolo, ozali koluka mabota. Nzambe akukisela yo pe akukisela ngai. Nzambe azali na bomo inde konanga na ibi problemi te oezo. Tungisa bomo inayo. Esiko ozali papa mama, senga nguya mwelimu mosantu ikitape mawana nzambe katina yo, bikamwa ekomona na kombo na Yesu Masia. Tika ete nzambe apambola yo apambola penga na maloba oto yoki, tika ete lokumu kembo masanzoli ezonga ipai na nzambe. Emisyon dingambo ten en o ya uti koloba, ezali ndeko na bino leke na bino, papi mavuzi na France na bariso ki nzamba kolinga, ngai na bino tokomona na ba emisyon mususu. Bye bye. Nyoso.